kokamusanga na communauté bayaka bazwi les premières ndeko na biso Karine Mokonzi na lingaka na ngai yete n'intéressaka nga te mais congolais bokomi na niveau ke Karine Mokonzi bazongisa ye Afrique bayaya l'internet otoya ba chronifuati mutu na mutu aya na biti ne moko boye na kati ya internet ndeko mwasi soki bozo swana na ye bofingana soki azandumba kindumba na ye nzoto na ye mbe yango tezo permettre biso bokende kosala su bo signer po ndeko na biso azonga Congo yaya aye pota yo koluka vina ye kindumba eza ya ye tout est permis na poto aza libre ya kosala nyonso o ya lingi na nzoto na ye poto fingana ka eza ba rando soko fingi ye pa fingi yo bo fingani mais ya kokoma na niveau o communauté na biso bozwaka te bozwi na Congo to wana ba problème ebele na kati ya Kinshasa to ya beaucoup de problèmes et lokola likayab makayab oyo e komi na Afrique makayab e komi loko abato mbongo makayab e komi loko abato mbongo eza ba biloko mo boko sala ngo pona mboka ba mama kombarando ba mama kombata soi-disant ba mama kombarando bo sala ngo pona Congo 8 millions de morts na ebitenga na suka kana 8 millions de rando 8 millions de morts na Congo mais bo sala makambo na pona bato a Congo bo sala ngo pona bandeko na biso na ba Afrique bo sala ngo pona ba femmes violées bo sala ngo pona bana oyo ke bozo sala ngo pona ba président na biso bazo kipe mboka te bana mike ba komi bandumba ba ujana ba bima na Congo bo sala ngo pona ba ujana bo sala ngo pona makamususu po biso na kati ya medio fingi muninga fingi yo mais oye komi kokoma jalousie mal placée muninga soka lekeli bino na munoko so muninga lekeli bino na munoko yo pe sala effort répétition ndenge ko ni ndenge nino ko iko kwesa muninga mais bo komi na niveau ke ba refouler muninga yo ya poto ti ovanda wana nane sa souhaita bino ba refouler bino pourquoi kokoma na mutema mabe bongo via muninga jalousie ezeloko mabe au moins loko babengi jalousie yango nde bomaka o bokomi kosala nde barando ya haine bokomi na motema mabe jalousie ekoti na kati ya internet bokomi koluka ko détruire ba vie privée ya bato neti mutu lokola nga Manuela Kitoko mutu akobotolisa nga bana na communauté congolaise zate parce que naza mama moko bien bato bako défendre nga c'est école parce que bino tango otuna juge bovanda kananga te eloko ni to sala na internet ngana bino to finganaka makasi mutu na mutu azana équipe na ye mutu na mutu azana équipe ekumisaka ye mutu na mutu azana ba fanatique na ye soki mutu ana lekeli bino na ba fanatique soki biso ba oba maneto lekeli bino na munoko mutu muso ozo finga muninga ndumba ozo finga muninga na soki sa basi soni webi kombele bandumba babula po mutu musu kindoki nete kindumba nezo monana webi kombele basi ba femme congolais o bana bana congolaise bana babana na bandako ba osala kindumba ndako bazana bana ekotisa mibali batala te oya biso bato internet c'est normal po to bato public aza muto ki aza na popularité bat balanda kaye c'est normal mais ça na baninga muso bozo finga muninga ndumba mais bino moko kombele mibali obino bo charger kombele batu ba mati punda ba mati cheval kombele fois bobu ici ezalaka facile ko bamba libanga na muninga ko lakisa muninga lisapi mais oyo pourquoi ya bino salité bo sala bo yo beta te bo bala te ti lelo ndenge nini po eza na ba âge mususu eza na batu mususu ba âge mususu na internet eza âge ya libala il fallait de oza na mobala malonga ya sir na ndako au moins basi mususu ba lobelaka ba mama kombarando yo lobelaka mboka mais mozo sala ba life moi sa mukolo oke no sala ba life na ndako ba ninga ti 0 wana ndako muningo zo sala life femme seule na ndako ba homme marié moko songolo o moi te kezaba bilo moi soni
Moi ça mukolo ko yo vendre la baninga na ndako te faut la chez yo. Mais tellement bino mo bwana na babana te na bandako. Bwana mibala sirte. Motema mabe na bino ekomi ko bita donc tala ekomi ko bima vers baninga. Totika jalousie. Totika motema mabe. Totika jalousie, totika motema mabe. So muninga lekio. Si on internet bolingo bengalani. Basa kitoko totika basa bilongi mabe ba gérer internet te bokosi. Tozana bino stina ti. Poza na bilongi mususu ko na télévision ndenge le kaka. Eza foti na biso te bo ke no sa tai. Mutu mususu osala live boazo filmer ka ba rideau. Mutu mususu asala live azo filmer kaka sani. To drama ko ya mbetu to otala ka dra. Wapi tai wapi longi. Po télévision senga ta esenga beauté bozo mona na te. Eza biso te mutokela bino bozala bongo. Botika ndeki motema mabe. Bo yande bo bambala bo swana po awa neti Manuela ba o bolinga Manuela bo mela maya pio. Muntu akobangisa muntu azate to ana Afrique te. Mundele muntu moko ta futi mundele 1 million to 2 millions 3 millions po mundele ayoka ye ayako botola muntu mwana. To banga te o neti ngana o banga te. Poyo muntu balingi basalo ba jeke obobo kende ofunda muninga muntu abanga te. Mbila za tata muntu te mbila akamada muntu te. Bafunda akak eza nango gratuit. Ngapi na koko tape na kienet o yanga. O yanga. Plainte te me. Na sali enrifte. Bato bolo bara néerlandais enrifte. Enrifte. Donc la police. Donc yeko lo bake biso nyonso kotaka la police. Po criminel ne mutabanga la police. Muntu asala mabe ayebi ke baluka nga za rechercher nga na neti nga bo naza nga rechercher te naza libre ya kokota na bureau la police. Moi aussi na sali pe plainte contre plainte est égal au tribunal nga na linga kutu se mie kutu batu mususu ko po eza makamusu batamba sala to mona ki batamayele ba mukie batamayele bo amukie. Pour niveau batu musu bo traumatiser batu. Manuela bana bakei, Manuela bana bakei, bana bakenda bongo te. Mutu pe ba kozongisa na Afrique azate. Ndeko na biso ba kozongisa Afrique te pona makambo boke ko signer jaja. Akozong Afrique. Droit de l'homme eza. Ana droit ko bwa kazil, ana droit ko bwa kangunda. Donc ba kozongise ka te pona bino botika kindoki. Botika vraiment kindoki. So ibozo zela muninga baz refoule bako refoule nde ba famille na bino bako refula ka nde bino moko muninga na ye poto abundi po ya poto na ndenge ne carrière ne futia ye lelo poto bino boningo tete il faut zalaka azala wana boswana po médias zo senga pe bato baza show médias zo senga ka te bato ba lemba oui ezo senga pe bato a show siko bino bolinga refoule muninga bolinga souffrance abaninga te ya zarana auti poto a umelne te bino bana poto akala. Bino bana poto akala bo affronter soki ya linga tiela bino rando ya vantar bino pe bosombi ba mbeto ba 6000 bino pe bosombi ba mbeto a 5000 bino bo bana poto akala ye mutazane vient d'arriver ba complexé bo monite ke rando bino ba soi-disant boyela kinga bino bato mbongo ngana lalisi bino eloro ni bo banga muninga eloro nini bozo banga la Karine eloro ni bo banga li Karine yazana vient d'arriver. Azane bleda o bino benga ka bleda bino bana poto bobangi ka ke muninga zo teta bino na forme muninga zo teta bino na mbongo bobangi nini bobangi nini bosala rando matériel bosala rando ba boss bosala ba rando moko pene sengeli ke tant bozo sala rando. Fiona uti vient d'arriver. Alingala kisanini. Ya lingala tsake ya mona poto. Mutu moko pe na bana poto bo bima bo signer mbetu na ye. Bo signer mbetu na ye. So muninga lekelo na vantar. Yo poke oke soki Ikea. Osombi mwa kiti no vandi pe na balko nde muninga adembikisa kiti na ye na balko na ye. Elo ni bozo bangela muninga. Oye komika likamuke soki muninga lekio na force mbangu na la police. Appelle la police. Internet ça makambo appelle la police. Internet ça makambo rando. O pupuli ba pupuli yo. O pupuli ba pupuli yo. O alinga frontima na muninga.
bosali bopesani ba défi. Bopesana ba défi. Rando za ba défi soki bunu bomoni ke yo lobana batu nini mbetu no wana eza ya marché. Yo lakisi ke yo kota roza mwana poto ya solo kota legal. Ok ko somba pe mbetu na yo sali télé réalité yo vient d'arriver na leki yo ngana sombi mbetu soki ya ndenge nini mbetu eza na ba diamant eza rando. Ana droit ça l'avantage. Bo pupula na ngana linga kete. Mais oye komiki ya koluka muninga bazongise Congo netinga ba signature na bino bosali ngana na mwana poto na mama responsable po bokomi na ngona mute bokomi pe koloba soki azaki na bana bolinga ba botola bana na ye siko komi yaza na bana te bino siko bolingi bazongisa Afrique pona nini bolingi bazongisa muninga Afrique surtout maman aza matame lemba na soko koloba bien te samedi boyo kanga Ote azosala soni na communauté bongo yo ozoya boyaka na visibilité na bino ezalaka ke boyelaka kobundela mboka mais bomona ke bosepelaka na rando po eza na basi mususu toyebaki babanda koteya eza na basi mususu toyebaki ke bobundelaka mboka mais tala ndenge bato ebele bodiembeli rando nde makambo rando nde moto ezopesa makambo yaya bandeko nango boolandanga soko oza muteki pilipili muteki Thomson o muteki soki ba chargeur o muteki ba flair o muteki mesh yaya boye bele boya ko diembela biso na rando po rando mute pesa makambo rando ezoteki sa biloko po ekomi siko bokomi ko envier visibilité baninga to tika ko envier botika ko envier visibilité ya baninga o mona yo zaki no fia rando te mais bato a politique ba koti na rando. Problème ezani to we la ka ba vie tozo we la visibilité bomoni ke batu kongola lingine kota la rando kongola lingine buzoba siko bino ba fille de classe bino ba bato mayele bato bozala la politique bino tout bo se retrouver na monde ya mafinga ndenge ni non dinga non comprendre o biso ba intellectuel moi je parle bien français vous bolobara français bien boyebi ko exprimer bien bolobelaka politique bato ba niveau moko likolo bokomi na monde ya salité ya rando ndenge nini bokomi ba mama komba rando ndenge nini wana mso ye ko sala analyse po boyoka kike na kati ya rando toza na ba arbitre analyse siko na bato akoba kombata pe bakomi ba komba rando bakomi pe ba mama analyse mais finalement bomoni te ke rando ndeza makambo po rando nde mtezo talama onga na tekaka nga mesh na tekaka sac na tekaka kabelo yaka ka rando donc na ebité bokomi ko sala siko publicité ya rando vraiment congolais comme ça la publicité ya rando aux évangélistes olingo fungo l'église wana posa banzimi po il faut na fula rando il faut na pesa rando makambo o évangéliste olingo fungo l'église évangile yaka no to sala rando après to sala rando zibanzimi pour tous ceux qui sont soutés, nous devons comprendre les suppositions congolais. Totika nde mutema mabe, totika mutema mabe, totika vraiment mutema mabe. Tozala ki asoki bozali na bolingwa mboka. Na kati ya rando to sala ka communauté congolais. Bato congolais, allo ba congolais. Bino bato boza bato bolingo. Mwana na biso muluba, mi José. Makila na biso a Congo mi José to tanga na ba kombo to longola na rando to loba rando to loba to na so no sérieux makila na biso a Congo mi José bakata ye pota ya munene na mupanzi a cause ya rando congolais ni ne sa telema pona ko telemela rando pona makila ya congolaise o esopana ya mi José nana telema asala loko wana nani na communauté na biso po ba rando ngoni bino bolingi rando te rando ekota ki makila rando ekota ki mbeli ba cha mwana na biso mi José mbeli ba kati awa nana kena ko sala signature to boy makila na Congo boswana kande boswana ka pona ni bo arrêta ki rando wana te ndenge komaki ya bambeli lelo kongo komike bosali union sacrée pona mutu moko manula kitoko yo azangisi bino kimia na suki sibino mitema e komi makamba union sacrée omoni makamba salaka union sacrée
omoni makambo basala ke bo signer eza makambo tango makila mi José il fallait bo fungola couverture wana na mi José mbele koti ba via bato komi na danger bo sala yango te siko eloko ezo leka communauté congolaise bandeko bozo landanga na meka ko expliquer bino mwana mwasi oyo asali papier pona nga boyoka bien mwana mwasi oyo asali papier pona nga oyo azara na Hollande 5 ans passés tangu nazalaka na mwasi o mami ngeni po lelo faut comprendre bien eza rando te na otanga kombo ya mutu na mutu na normal po comprendre eza rando te tozo solola mwasi o azara na Hollande mami ngeni tangu nazalaka na 5 ans passés to sala rando moko boye mami ngeni azako bimana mobali ne makonda abomelaka libala ex a mami ngeni likango mami ngeni mo makonda abomelaka mami ngeni libala nde sala ke makonda na bakomo fingana na mami nga manela kitoko na koteli mami ngeni take ser to swana rando na makonda José Makonda wana aza angolais sikoyo boyoka place mwasi wana Hollande o afundinga boyoka na communauté na biso ne tozaka bazoba mami ngeni na likangu na ye tango mami ngeni azalaka na professeur Polo Santa abanaka ko déconner na José Makonda na esala ke ba discuter na mami abimisa vérité ke Polo Santa na lalaka mama bana na yo akome ko finga mami à l'époque wana nga manela kitoko na komi ko kotela mami to komi ko finga José Makonda na zangolais siko tango to komo finga José Makonda wana mwasi wana ya matama mineno asali signature akota rando oto zalaka na ngona José Makonda parce que tozo finga ndeko na ye angolais mwasi wana ya matama minene ayeko kotela ndeko ne angolais akomi ko finga biso na mami ngeni donc akotela ndeko ne angolais po biso tozo swana na ndeko ne angolais ya mobali José Makonda nde esika to banda ko swana na ye na ndenge esika fiango akoma iko diembela na rando oyo biso ba manula to salaka akoma ki donc aza fimo ko boy azala na kacha rando mais tellement elongi na ye succès boya donc fi wana donc aza parmi ya ba fi o bazara na yombo aumeli na monde rando mais boyebi etabimi lokwa muto asika muto asika te so bobeti na YouTube boko kuta ba video ebele ya fi wana matama elemba zara na Hollande ya matama elemba siko nde rando nde azwa succès te oyeba l'échec ya rando batu mo ba luka succès akenda komaki likangu ya Pati Bofondo wana oya bimisa bato ebele bayebana yesu kwa koma ko sala kuna et pas Pati Bofondo anel kabetela na komba mobala ngo akoma ko bimana garçon na Pati Bofondo akoma ki journaliste kuna mais bo yebeka te succès boya ye sikoyo aza lesbienne abimaka pena liboma na biso a Paris Josiane siko eloko zo sala mana kacha rando ye fi wana akoteli camarade na ye mamo azaka solo wana na France moi so kombarando oyo ya France donc baza ba camarade na mama kombarando ya France aza lesbienne na Josiane so botali bien na moi nzembo moko boye liboma bando yemba yaya na ngai matamelemba rando ebomisa fi wana aza fi ya rando donc soki bomoni ye a signé afundanga eza par rapport ke manela kitoko alalisi batu nyonso ya groupe na ye Pati Libondas abanda obimana Pati Libondas ye mwasi wana ya matame lemba succès boya abanda obimana Pati Libondas merci Chocopic akoteli nde ba camarade ne ya rando bazo pola yango wana yesu kwa mona biti il faut qu'on funda Manuela eza rien à voir mais mwana mwasi wana ya yaka na communauté na bango akotela ka bandeko na ye ndeko mwasi ngai naza congolaise yo za angolaise ngai na to yebanika awa mais lelo bino moko bo se contredire lelo bino moko bangunya na nga botatoli devant monde entier ke bana Manuela bazonga siko bano boke ko tia signature kaka bino moko bozana maloba 3-4 Manuela kitoko bana bakenda Manuela kitoko bana barana ndaku te lelo signature botie pona bilima
pona bana ka bazala na ndaku nanga na oyeba te signature wana eza ya nini tala tango nzambe asalaka makambo elekelaka bato bokotaka doute ça fait longtemps impossible incroyable mais vrai nzambe tanga asalaka elekelaka bato lelo bino bokomi bondimi ke nga bazongiselanga bana mais botia public na confusion azalaka na bana te mais lelo bino moko subo donc bo dévoiler bo bimisi vérité ke nazalaka na bana malala bakomi ko banga na komba na Yesu bakangi bisaka bapakati mbango bokomie na likita na bino omonie na lakisa bino kina manuela bondima te nzamba sala mwasa makasi nzambe asalanga grâce asalanga ngolu azongiselanga bana lelo bangunya bonzimi lelo bangunya tango bo comprendre ngo retard bana bazongiselanga bana ese sala inane na ndambo tokende ba inane na ndambo bana esi bazonga place mbato bozolandanga oza na problème ya bana babotola o bana yaya kolingaka bato bayaka kodécourageaka bato te boboya bato badécourageaka bato soko oza na problème kolelaka moninga te kolela mutu te yaya kende ka badémarche na yo pesa confiance epa nzambe na yo nzambe nde solution c'est bien faut bozala ka bongo lelo botie signature pona bana bazonga ba jaloux boye bien nzamba salaka boko kufa te nga manuela na lingara bato bolingara nga te ba jaloux na nga siko bino bo sengela nga liwa bino bo sengela nga mabe nga manuela kitoko ko na sengela bino mabe te nga na sengela bino bozala envie bozala na bomoi bino fo bomona makamba minene o nzamba azosalela nga bomoni ke bokufi te me boza envie bato bocholaka bato bosekaka omoni te ke boza envie bomoni pe bomoni makambo nzamba asaleli nga bana bazonga yaya lelo bolingi bobundisa susu eloko wana te esimba te ekosimba te ya mibale kosimba te na kombo na Yesu bosuki boyoki soni ka bino bo changer maloba nanu bo changer te o nzamba sala bana bazonga bino moko ka maloba ebele ba confusion ko tia bato ba confusion donc likolo nango bana baza pe bakozala omoni bana nde bakota na ndaku nanga bazonga kobima bana nanga eza soki bakokisi 18 ans kobima bana nanga soki ba jeune bakokisi 18 ans le musu mwana linga kende ovanda pembeni école ne c'est bon kobima bana nanga na ndaku eza ke soki moko na bango abali alinga bala to alinga vanda ensemble na mwasi na ye nde babimi na ndaku kande baza miketo zana bango tina ti nga na tambola na mabata nanga na lembaka mabata nanga te mama lembaka bana te soko moni mama komo lemba bana na ye seke mama na zana misala mabe mama na misala mabe na lingaka bana nanga nzamba pesanga makasi na za jeune nzamba pesanga makasi bana baza jeune azana nu jeune na ana na makasi na nzoto kobokola bana nanga na kobokola bana nanga ngana kopesa mundele charge te na kopesa mundele charge te na koka bana nanga makasi na tika pe bana nanga bitika tika pa batu te na tambola na ba bagage nanga bomona ki voyage to sala ki na baninga to oke kokutala ba mame belé to memi bana na biso to bongisi ka bana ba propre soki bo kota na tram bo koti na tram soki métro bo zi métro na tambola ka partout na bana nanga na tika bana nanga na banda kwa batute na lalisa bana nanga bilalisa lalisa te yaya chaque jour baliaka biloko ya moto na lambi penza baliaka biloko euti pena na moto mama lambi mama responsable na yebi nde bakota pa batute na vanda na ndaku nanga yaya botika nga na bokola bana nanga ko mote ya mabe poani bino ko mofinga bana nanga mabata muto abokola mabata na ye moko botika nga na mabata nanga botika nga na mabata nanga na lembi mabata nanga te ko bota muninga bino mofinga mabata bana bali pamboli
Oui, eza façon ba congolais ba lobaka. Nga benganga libata atambola na sens tant to lobi libata. Libata atambola na bana ni na sima. Ata so kati sanzela, libata zala na bana ni na sima. Yo so mona libata zo tambola ye moko. Maman libata tambola ka na bana na ye. Donc dans le sens que na tambola na ba bagage na nga partout. Na divorça, na mona nyonso ndenge na ndenge. Na tikala jamais ko baye bana na nga. Na tambolaka toujours na bana na nga. Wana basaki amena nga. Nde biso basi to tambolaka na basaki na biso ba maquillage. Nde nga na tambolaka na ba bagage na nga. Na lemba bango te. Elo nga na yeba valeur ba mobala ko iko kene bana ba otikala. Ko fingela nga bango na ba sorti nyonso. Bana makango, bana mbwa, bana boye. Nazaka na bana na nga. Na boya bango pete. Na lembara charge na ngate na ya jamais ko betela mutu porte o ya miliki ezangi o miliki ezangi o ya boye nazo kokate non na koka bana na nga na lembi bana na ngate ya botika nga na kene na bana na nga likambuni ezo swabino lipambole bana na nga kande na kumisa mama bana 5 po eza na basi ebele babombela mibali ke babota bana ebele mabale ebele kufa basi musuba yoka bana bango soni azo bomba vérité que aza mama bani belé moi so azala ka sa complexe moi so apesa ba ninga moi so apesa ba ninga lenga robota c'est Manuela maman ya ko kumisa mama bana 5 sa complexe Manuela botika ngana boko la bana na ngaya ya likambu nini totika motema mabe na communauté totika nde mutema mabe soko za muto sala ka rando fingi muninga fingi yo okosili sango mais soki boza na posa mabe sila na internet bobanda nanu na makambo etalaki na mi José mbele ekotaki na rando bobanda nanu koyebisa mwana avandaka na matete mwana matete ayaka ke yo omelaki supu yo nalalaki yo muninga mwasi yo muninga mwasi omelaki nga supu bobanda nanu koyebisa bazé belé o mitwe lekana na kati internet bobana na koyebisa ba mama musu bazawana azosala la rando mwana na 3 ans zawana bino si bo mona mamela ko sala rando bana bazawana eso mona mamela sala rando zana bana jamais bobana na ko pekisa na makambo est important botika koya ko sala ko memara mitu mindele mitu ti bo mona ka eloko wana mundela sala rango o mona eloko bo signer eza pona ba salaire au moins soki salaire boko sa ngopona makambo ebele makambo important mais congolais za asumba na nganda bozo ya ko funda mutu en plus mama kombarando yo za ko lobela babotola nga bana mais yo moko za parmi a mama soi-disant mama irresponsable au fingela nga bana tant to ole kala bino batumusu na ba tribunal ango ota na mutu mo oso finga bana mutu ango mais bo signer mais bo sala ka rando ka ndenga na salaka mais ndeni bo ke ofunda to sala rando na bino biso nyonso to sala ka rando batu to botie ndeni bo ke ofunda pourquoi bolingi bo baby saka communauté na biso baby saka nyonso lobi soki baninga bato bazana ba magasin soki bazana problème moko boye ezotungisa bango boko sala ngo pona bato ba travaillaka na communauté na biso ya mususu ba église komi passe pona ko louer ba sali bo sali yango bo déclarer ezana makambo boko utiliser ngo na makambo ebele na ba Europa wa ndenge zaka ato ana posa likambo moko boye communauté na biso neti na France ba komi ko boya nde batu mususu ba komi ko boya Varsa Corona, ba mama nanga na France komi ata na McDo ya pamba po okota il faut za na Varsa ya Corona mais boko sale loko wana ke to boyi Varsa neti communauté congolais to lingi na biso ko zwa Varsa COVID-19 te to ko sale loko wana ke tous les Congolais monde entier bo signer yango eleke to ke na ba marche ba hotel mais la ba marche batu ba signer eloko wana pona batu ba mona nombre de personnes ba boyi tonga ya COVID-19 donc boko sale la mona makambo bien boko sale la makambo bien to ko iko mona le msudi kambu boy bazo refouler trop ba congolais bazo zongisa biso ba mboka surtout système ekomi na France na kati ya fête soki oza na vaccin oza na
vaccin ya corona te bazotuna mikanda sur place bamisusu bazorefoule bato tokosala likambo ya bongo mpo na communauté bozela neti nga mutu bwe na ape na bana na nge ebele omoni teke soki ngi tobanda kosalire yango nga mpe na oya kosala eloko wana nga mpe na ye nasali yango bana na nga baoya nga tosinye donc tokoya kosala eloko wana sabotage donc mutu nyonso akoma kosalela mutu nyonso embouteillage ekotaka na mboka toboma nano eloko yango mpo congolais place nyonso akotaka asumbaka na nganda asumba na nganda bamama kombarando bautilize yango mpo na mboka soki boboyi concert soki boboyi likambo boye bino bosalaka na makambo ezanga ntina o Niki je suis Niki Menga je suis Niki bosala yango mpo na fali na likambo ya lokuta zemi ya lokuta bosalaka yango mpo na fali esimba oh Israel ik ben even fijn met mijn life comme zo bosalaka yango mpo na fali esimba te donc bokomi kobebisa eloko ya bato botika eza mpe mpo na badokter omoni bato bosalaka oke bosalaka bosukolaka banzoto ya bakoko oyo badokter bwana mposa salaire emata badokter nyonso monde entier boyokani bosinye mpo basalaire emata boti kobebisa eloko wana makambo ezake yo ofingi mabo nga nafingi maka ale boye Manuela bana bakokende sia bozi ade na oyela bino samedi pona akoloba bien te akoloba bien te mais naseki bino makrasi naseki bino vraiment makrasi po samedi nzembo ye edie kobeta nakoya bakongola sumba na nganda bazwaka te bazwi na kimokolo ale bokomi kaka signé chokopiki signé kingani signé yo komi depuis quand bokoma ba juge depuis quand bino bokoma ba juge depuis quand bandeko na ngai eloko wana bosignaki omona pena mutu ko avanzi akomi kosala ba life omoni succès booluka nde rando bozodiembela rando mutu akomi osalela yango ba life nangi nayebisa bino évolution yo komi police yo mutu okopesa évolution tokomi na signature ekomi na 200 bon alors kalate bientôt yo komi porte-parole Sankara la police bino bokomi ba Sankara la police o bino bokomi na ba audace mais boyebake na tribunal nyonso bosalaka ba life tout bosali naza nango bien naza na nyonso yo ozosalela mutu life yo ozosala likambo eza sérieux omona te boza y a pas de sérieux na life ya ndeko wana osalelaki nga na eloko osigné ozosala life cette fille là na bayeye kofinga eleki eleka ndenge ni yo finga nga mpe fo nafinga te poani nga nde zoba na bino nga nde kizengi na bino nga nde chijingi na bino Chikotenga ifimbo mabenanga na mipesanga nyonso mobimba napusa tikalelo na monaka boye mobalo ya lekelinga mayeleo ifale ezala mosikanga na yebate rebellion ekoti na capitale olingo ya chikotenga ifimbo mabenanga pesanga nyonso mobimba napusa tikalelo na monaka boye mobalo ya lekelinga mayeleo ifale ezala mosikanga na yeba te rebellion ekoti na kapitale oh mama Suzana